Ah, yo, yo, bien matière. Ma question, on a posé leur réponse. Yo, bien en matière, Toyoka. Eh. Expliquez-vous. Zena et vie, j'ignore, et comme à qui 6 mois. Choko Okama et vie, na chambre, oyo, a zoa, ce qui a yé beaucoup, na Belgique. Chambre, oyo, a zoa, ou qui n'a beaucoup, na wana, oyo, za rana clé, ou ba pesa yo. Pire petit à Evie, à Benga Kayo, Evie aya Belgique, yo tika la koye bate. Aya ka chaque fois samedi ou vendredi, a zon aga dimanche pa kele moussala. Zela na wana, lelo konfirmé ka salaka, pour bien ou ba salaka, te asalaka? Te, wale talinga te? Evie, auto zaki na kopi moro boye, fala ki to kutana, et tout. Yo ozui jemba la moko. A benga yue, a o benga zo yambate, se mbo zela, na koye bisaye comme ça zo rappele yo. Oye ro comprenne mba la moko ke Evie a za wapi na Belgique. Ok, kwa tulu, ti place bo kenda ko foute la chambre, wow. Okuta evi na mwasi vrai ou faux koko sa te po matière onde za boeza ko matière koko sa te ba tunyo se si baye pi ya bango ko wanga na matière te okuta evi zeme longwe yo kweya na ebi na loba ki pe bien lobi na précisa ki te examu jakina na lobi na yebi muto ba kuta ki na evite mais selon explication de yo te ni ba beza mama e la chine mob okuta ki evi na mama wana oui oko hôpital zeme longwe yo. Après, bébé abimi mort né parce que yo koki choc té makambo yo kuta ki ta fait mati et traumatisé moi na kati moi na koufi et après ocho là la so 2 jours so 3 jours na Pullman ya Bruxelles ba fouté là que 2 jours mo bima na Pullman à Bruxelles pour na kokende ko pé ma po outi na likambo so mo kangi mo bali na wa fragant de lit o ko ko lo bali kambo na te poani. Oh, yo don't have some matière, si ça. Gara opiam no matière, te exact matière na mo ye. Ah, no, yo wani, so so opiam matière te bon matelini. Yo matière opiam no matière, te no opiam no matière. Ko oye bi ke za bon. Pesa matière za na kimia, oyo so na te biso to zo yo ka yo ko poser question, te pesa matière so ti ti ko za matan, ma to compatir na yo. Beba 7 mois déjà mon. On est ensemble matière. Merci pour ça. Continue matière. Allez. O kangi papa fraga yo kwe kuna l'hôpital et Mathieu kite zongi. Et Mathieu kite zongi bébé ba longwa la rayete morne a longwe. Tang a longwe mama bina yo kouya ba foute lio 2 jours so 3 jours la ki na Pullman à Bruxelles. Na Pullman à Bruxelles. Wana po souci si la nga eh. Et wana po souci si la ki pozo atan po fa na mama parce que place o yo fanda kuna mwa e mama ya ko fa no ezate po eza place o eza pa batu.
kuna yo dépendant na batu moi mama yako fandu seza ba futelo deux jours na Bruxelles kuna na cool man po mama fanda consoler yo a consoler yo expliquer pe makambo yo mona ki expliquer pe makambo yo mona ki ya motan le sabili ye yo ye na rage au raisonner makambo papa via sala ki yo o ye ko singa mobala benita na rage el kambo yo kutana ngango ngai na okeno gauche droite te bimi selanga photo ali bumuna yo po ozaki na zemi yo wanga na teke zemi zato ozaki na zemi ya turoyo ngamo na mona ba video no na ans zolo ozaki na zemi yo ke dali bumwa bimi se biso video ya siko yo sala live bimi se lo noto mona et puis benge na biso yo ko wanga na teke ho pape vio na bimi se te pape vi ako bima fo aya ko makasuba kambo yanga ba live aye makama ta bengi en plein live abenga o sikoyo kando za live ne noloba makambo sikoyo abenga o to ndima pe dinse so photo to video ya sikoyo libumu no to mona ngo sikoyo so makama noloba na kosi na ke gauche droite camarade no Christian Fernandez aye biso muta betela ki solo a explique mto abetela ki solo o azongela e biso kande noloba sikoyo pena na ba ti na ba mona bino ba princess boy soko wanga nyoko si la cheka siko ba preve camarade notre Christelle Fernandez ami yebi place a fan du wana tina ba demande nina tina ba demande na TikTok na ko tinde lo ba capture nyo sona na communauté bromona yo sala kaka devoir on a pe so morada yo kamaleli oza jite ma kati biso to yo kayo wala na kimia ya mo de pour définition siko yo kaka na sili si penja video no pe agariza eh Oh, n'étape oyo okuta mobali no afraga ka yemo mo chase mi yemo pe mo bonwana okuti afraga de ni mola de mo ni bo ba ndira ka malo ba moko eh me koni ya si kompati avec toi mais na se ka glo ya pardon s'il te plaît fo se ka glo ya pardon na lobi o monde zaboye moka mataki anzaki na kimia yo si ma kwatre to zonge di chocho ça kompati no na yo na mini joy Les suivantes, Mboka Mataki Azaki na Kimia, ou agitation ba chinoise bwendenge nini. Ah, lo ba koko pe mate. Eza ko lenga, on di mate ke ngam na yambie na live. On di mana ete. Eh! Abise na che fwen a che video. Mura, che la biso video. Senga demande isusu, yon cha video. Lo koute zana ba ta rezo sosyo lo kouta oyo. Bo mwende na komisa abino na suka Mura. Mura senga demandi yako cha video. Chef mwen deva batu nyon so po mwona lokuta. Mami zela. Mura, yo bele nga na direct no ya lobby ke mboka revi no yara ko demantir na cha na komunote. Elo ali boso na tala ki, ezaki komunote na yo. Yo na ebisa ki yo, yo bimisa no ba prevo yo zano. Biso to wabu to nga ba prevo te. Yo bimisa nanu ba pre yo ngo katika na matele na zani na ngote ah mom olo bonjoza mpa na bango ani na ngote bango mami na yemi nebi ke na yemi ko yani ni explication mura moni eh nesa ke na yebi o yelo ka ni explication parce que o ana prévu yo cha pre de po bana ki boka leka ko de mentire na cha prévu na bi cha prévu mura cha prévu. Oh, boni boye. Mboka kitanga na continue na live de. Na mwen ki chinoza mouri matye na moutou. Moura zo swa na oso na moutou te. Na lobi siko yo. Na lobi. Aye na o senge la pardon. Senga gloria pardon. Nga na lobi. Na lobi siko. Bo moni bo senga ba demande na lo yenge. Onzima teke na omati sao. Suko na matisi yo uzui kipele kesi. Bon, o chinoza suka loba. Ndeto yo.
Naturality. Mora ane na video te bine bo sakana aza na video apeli salai vipane te aya abo salonze bo ebi ete. Ane bwana na video. Hello. Hey, Karine, bonjour. Bonjour, maman. Je voulais juste te dire bonjour, c'est tout. Hey, merci, maman. Babina, wait.